Tout Puissant Échelon. Okoma otourne bafilm? Ah, ele babenga Rambo, c'est le ganka film wana oyo bato to bakolongola, nakolongola nkombo wana te. Yi ganka film ninga ekolongwa te. Toujours avec des provocations. Avec preuve. Olobi? Toujours avec des provocations. Quelle provocation? Non, olongola nkombo wana te. So natuna bato boolongolanga nkombo, est-ce boyebi nga vraiment? Est-ce bato wana boyebi le Rambo Quadracora? Jour apesaka ngai nkombo, motu moko te alaka, toalaka biso mbale. Bato bakoloba na biso na bandako na bango, na bacoin, na banganda, azobeta lisolo mwana wana. Mais so tokutani, achange maloba yango. Bato tu boyebi nga, so moni moto atonga ngai, yebisa ezwa numero nobenga ye moko, be ya koloba na face, akoya te. Wani baobanga yo? On eza Tout Puissant Échelon. Bon, nga vraiment, oui, ekomaki menace parce que nazalaki ya vertu te. Omoni, moto so baapparaître, babimeli brusque, ezalaka menace, tu vois. Déjà, c'est Marlène Kassanga. Marlène Kassanga, je le considère comme une sœur. Oh, lelo, geste asalaki, nakobe yango trahison te, nakobe yango mpe trucage te, eza lâcheté. Marlène aza lâche. Moto abengi so na émission. Mais c'est une mauvaise fille. Comment obengisa elle est Tout Puissant lokwa ngai mpo bato baapparaître, babimela nga mpe de suite bando ofilme ngai, moto obimisi nga? Okanisi lokwa ngai invité na bengi. Bato babimeli ngai, yo bando ofilme, soki odimine nani ganka film, publie mambo ofilmaki kasi, parce que na video wana akopublie yango te, parce que na bato bamonaka te jo wana aza mobali. Qu'est-ce qui prouve ke ye moto abengai bato mpo baya komenace yo? Parce que place wana avoya ezalaki kaka Marlène na kolo chaîne. Kolo chaîne na Marlène akomaki avant kolo chaîne mpe avant 2 jours abetelaki nga lisolo moko ya mwa genre bongo. E subitement lere abengi nga mpo koma place wana, okota, fo bayebisa yo c'est Marlène. Émission ezalaki Preuve ane Bakali ayaki kodévoile non, Marlène abengaki, ezalaki préparé merveille, alobaki boye, alobaki nga na ye anayaki te, Bakali. Prince Bakali. Prince Bakali, tu okoyamba ye na bande lisusu. Eza dage, soki oza mwindo, linga makambo eza na mwinda, eza na pembe. Marlène, makambo ekokokana na teinture na yo te, tu vois. Motema noko ozala mwindo te. Déjà nga okoteki nga te, nayebi so ti mokili ekufa nde natangela o lecture na baoctave, bapuissance naleki yo na puissance. Oza Marlène, me nga naleki yo na kombo. Nga Merveille Rambo nayebani koleko naa na succès koleko, oyebi yango bien. Donc cela veut dire yo moko toyebisa yango, ozalaka fan na nga na kino, oyebisaka nga yango, eza mbala liboso te. Ozali fanatique nango, bando adopte nga loko, bando otala nga Merveille boye na boye. Donc cela veut dire, Marlène, eloko osali, ocomprendre. So na raisonne baeffort tout nasala, nasakaka, nasala baeffort, je me bats, na créa relation, na créa mambo ebele, na créa affaire, na créa nini mpona na survivre na baleki na nga tu, natangisa bango banchiki, tu vois, na bandeko na banede. C'est-à-dire so na raisonne yango nyonso, oke net nga motu moko ta kotala nga demisu boye te, mpo na standing ya kibomoto no na viva koleka bato ebele na liste. Nga nasali plus de, avec Koffi Olomide, j'ai beaucoup de respect et reconnaissance vers lui, plus de 13 ans, bon, 12 ans, 13 ans ya lix, bahotel ya danger, na vivara lix boye na boye boye. Ti lelo namelaka champagne so nalingi ya ndako te, mpo champagne na prix ya leader tosomi na sibi ya machine ya ndako te, na prix oyo bango bakotielanga place tuna okende, mpo na prix ya mona vie ndeti babengi Champs Élysées, la plus belle avenue du monde. Bato bazala na docteur, la plus belle avenue du monde, baboîte, barestaurant ezali wana, tu vois. Eza dana moto akendaka asimba kisi, akóma na mbongo mpo orene, ocomprendre, arene wana mpo ya suka ezalaka wana. So ozobeta bacarton wana, suka nde yango wana. Mosusu asimba kisi, abomi na bato mpe esimbi tabe liboma. Ye so mona ve nanga Fally aloba mabe Verambo, jamais. Mpo ata Verambo azalaka na balimite ebele, alinga koloba te presque, akoloba, akokende yango direct te. Je pense pas, parce que baza na histoire ndenge monanga, eza même comportement. Nzambe asali grâce, abotaka. Okoma olanda na nsima na ye? Nabi bandaki, nalandaka te. Eza elubo, toyebani na ye na Kini kuna, tozalaka na ye na wana na Kini, azalaka mpe na Kini, abota na sele yo, ye moto abetela na lisolo wana. So nga sikoyo nabetango mpa bato te, a mpe nazobetana, nazolobaka mpo na yo, mpo olingi nabengaka nde sele oyo mona telefone, obinanga: "Ah, yo ozalaka nde boye, alela mabe, oyebi yango mpa nani?" Nde nayebisi yo nga bia nasalisi yoka baje. Bon, nayebi te so abomba ntima na motema sele yo wana oyo nakolanda te, eza baaléatoire. Déjà tu es un homme oyo je peux respecter en tant que frère massa, mais. Banda lelo, tu dois respecter Fally. C'est moi qui ai imposé le respect. Moni ve nanga Denis Lesi lere azo reconnaître nga, azondima nga. Bao basele bosele aleki Denis Lesi. Baguerre oyo Denis Lesi aobunda, sele aobunda. Denis aza prêt abundaka na motu to. Oui, baza ba antivaleur. Yo ojuge bofingelaka moto bato ese Fally mpo mede ebeta aza na mposa ofinga mpo nde baza na moko ta ochange, achange, abaya, achangele Fally, abrake, atya arme na ekake généraux na kobete bobi, parce que Fally aza vie na ngai. Bango to wana presque to babimi kaka na nsima na nga. Quand il y avait guerre ya Quartier Latin na vie na nga Fally, moi généraux, nani na bango bando bunda guerre quand j'étais à Quartier Latin? Moko omonaki bazalaki nanu te, bayaki na basuka te. Kobeta kokoka kobeta nga te, aza na poids obunda na nga te. Nazo biso bato to wana bazomeka, baza na poids na nga te. Oh. Soki oza na tembe, badéclenche guerre, nga na ya naloba to toza banani baolela nde oloba na nga ndeti nini. Nga na oyamba kete de bala otala nga tozalaki na programme moko mpe tabi. Yamba ye, tuna ye, oza na posa guerre na Merveille. Nayebisi yo na signe oza TV te na intimité te, souvent aza andimaka wi. Eza babase. Eza babase. Karine Mokonzi asali nini babase nini oloba déjà. Moi, je parle aussi avec Jaël, mais je sais que Jaël basololaka très bien na Karine, se parle très bien bango tuna banene ya Jaël aza warrior, je sais. C'est que j'aime ba vertu na ye. E kolonga na mambo ya Janvier, botika kocharge bana bato, s'il te plaît. Mwana bato Janvier azosala mosala na ye. Karine Mokonzi ndeti Karine pire nga motu na ngai, so nabi pire na exagéré, mais c'est motu na nga vraiment ya motu depuis de longue date. Donc ça dit Karine, Janvier aza frère na oui, oza na pasi mpo Janvier mpe abeta ye trop, mais non, Janvier aza warrior. Atika Janvier bafana avanda na ye. Zina mwana ya mama oh, yoka ye. Mwana monde entier, je vous salue, je suis Redi Amisi. Naye koannonce bino date moko le 2 novembre, tozala bongo na Bataclan. Na Bataclan elingi koloba ke génération ya Redi Amisi, bapapa, bamama, bino tu boya. Bajeune nyonso bokoli déjà, bofutela bana na bino, bapapa na bino, plutôt baparent na bino, papa to mama, billet aya kotala Redi Amisi. Billetterie esi efungwani, moto nyonso akoki kosomba billet na ye na Fnac, na Auchan, na supermarché nyonso oyo olingi, na Leclerc. Oye osali réservation na yo, sala réservation no en ligne na site ya Bataclan. Okoki kosala réservation, oya koyoka bomengo ata kala nakozuwa, nakokoma lokola bango bakana ngai kala o mama baluka vi na ngai ebeba. Bozanga te le 2 novembre, ozala bongo na Bataclan France, na Paris. Billetterie esi efungwani, moto nyonso akoki kosomba billet na ye. Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici, c'est la compétence. Nous, on laisse aux médias. Ah, toujours. Ouais. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngula. Tout ça, modèle ya mboka na biso. Chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwangue, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité. Venez chez Chiquito. Salut partout dans le monde entier à vous tous qui êtes en train de me suivre en ce net moment. Quant à moi, le vôtre, humble serviteur, Pichan Kimu, les soldats de la presse européenne, les soldats de la presse congolaise, toujours à la recherche des informations pour vous informer. Et puis, c'est mon devoir de vous informer, toujours dans votre chaîne Image Pro TV, la meilleure chaîne, chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne OEP Sarabino, ba information en temps réel. Voilà, aujourd'hui, ba eba otalanga na mosika, na pesi bino déjà, ba mbote, ebele mamina. Kalume bambote na yo et pourquoi pas Shikito Papa Paradis siko avandi na bakiti na ya cher aotala. To ero aza na restaurant na ye Paradis Secret Diri Pierre et Marie Curie à comme la ville aolanda biso. Et puis na Ogo Brice, Ogo Malongo, parachutiste légende, topesi yo ba mbote ebele. Aujourd'hui, je reçois pour vous, lui s'appelle Merveille Rambo, le général Bediago. On va essayer de parler, de discuter tous ensemble. De botala bino, botala biso na mosika, Merveille en face na nga to solola. Je tiens déjà à dire à mon invité bonjour et bonsoir Merveille. Ouais, bonjour et bonsoir à tous les internautes. Particulièrement, je salue tous les warriors par-ci par-là dans le monde entier. Et je salue l'être suprême, c'est le guide, le patron de la musique congolaise, Fally Ipupa, qui est mon grand frère, l'homme de tous les temps. Aujourd'hui, c'est lui qui guide la musique africaine, la musique mondiale. Oache tembe falongwani na mokili akufa parce que Fally aleki bato tout. Donc napesi ye mbote place ya allié tous les warriors en tant que premier ministre. Wana nyonso basalutation to nini tokodéranger car bato, pourquoi pas salutation Fally Ipupa, le patron, tu vois pas, c'est comme si olinga. Ndeti nga osali, opesi nga salutation bien te. Nga fo bengaka ngai Merveille Rambo Ganka Filme, le tout puissant échelon. Okoma otourner bafilm, hein? Ah, le babenga Rambo, c'est le Ganka Filme, non? Oyo bato to bakolongola, nakolongola nkombo wana te. Yi Ganka Filme ndenga ekolongwa te. Toujours avec des provocations. Avec preuve. Olobi? Toujours avec des provocations. Quelle provocation? Non, olongola nkombo wana te. So natuna bato boolongolanga nkombo, est ce boyebi nga vraiment? Est ce bato wana boyebi le Rambo Quadracora? Jour apesaka ngai nkombo, motu moko te alaka, to alaka biso mbale, abenganga Derambo. De? Derambo. Ah, yoza Derambo Ganka Filme, mpo nasala spectacle moko boye. So bakokopesa bino titre te parce que bozokoka te. Ngai na acteur ya filme, yo so mona motu bakoteli ye mabimi vivant. Ki acteur ya filme, eza acteur ya filme akufaka, akufaka te, ocomprendre? Donc c'est-à-dire babiso toza beyan droit nde na barechelon eza ya mbanga te. Naza teti biso tozojara bato oyo bato baya koloba na biso na bandako na bango, na bacoin, na banganda, azobeta lisolo mwana wana. Mais so tokutani, achange maloba yango. Bato tu boyebi nga, so omoni moto atonga ngai, yebisa ezwa numero no, ebenga ye moko be ya koloba na face, akoya te. Wani baobanga yo? Oh, naza tout puissant chelon te. Oh, naza mechelon oyo echelon Ganga Filme ngai ngam na ba le grand parachutiste para Parachutiste. Parachutiste aza awa. Ogo Brice. Ogo Brice, très puissant. Ye aza nzambe na bibotu nyonso. Ya kozala bilanga te, ya kozala usine, usine esaka batracteur ya bilenge so ya bibotu. Donc blague te. Donc pour dire aux gens que nous sommes des hommes qui ont des couilles, on assume, tu vois. Nga na motu te basengisaka pardon to basala te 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 te. Donc voilà quoi. Donc je salue Venanga Fally Ipupa et Rey Mago. Et je salue tous les amoureux de la bonne musique, quoi. Voilà. Ben, Merveille Rambo, totikalaka wana nde baloba actualité ekomi siko koobliger biso. La fois passée nazalaki kosala émission awa, ezalaki à l'occasion ya anniversaire ya ma sœur chérie aussi, que je le salue, Gloria Olangi, l'américaine. Donc oyo abande kofete mbotama na ye, tozalaki na présence ya l'homme de Dieu, le prophète Denis Lesi, et puis Manique de John apansa ye mpe azalaki awa. Babengi biso Merveille Rambo, bazomenacer ye. Il paraît-il que bazalaki kosala émission na Marlène Kasanga, ma concierge, apesi ye mpe bambote. Ezalaki nini problème yango? Ezalaki nini? Et puis bayaki komenacer yo mpo na nini? Bon, bref, mpona lenganga na makambo yango vite fait. Bon, nga vraiment, oui, ekomaki menace parce que nazalaki averti te. Omoni moto so baapparaître, babimeli brusque, ezalaka menace, tu vois. Déjà, c'est Marlène Kasanga. Marlène Kasanga, je le considère comme une sœur. Oyo lelo geste asalaki, nakobe yango trahison te, nakobe yango mpe trucage te, eza lâcheté. Ah? Marlène aza lâche. Moto abengi so na émission. Mais c'est une mauvaise fille. Comment obengisa le tout puissant, le roi ngai, mpo bato baapparaître, babimela nga mpe de suite obanda kofilmer ngai? Yo moto obimisi nga. Kanisi lokola ngai invité nabengi. Bato babimeli ngai, yo banda ofilmer. Soki bodimine nani Ganka Filme, publie makambo ofilmaki kasi, parce que na video wana akopublier yango te, parce que na bato bakomonaka ete jo wana aza mobali. Qu'est-ce qui prouve que ye moto abengai bato mpo baya komenacer yo? Parce que place wana avoya ezalaki kaka Marlène na kolo chaîne. Kolo chaîne, Marlène akomaki avant kolo chaîne mpe avant 2 jours. Abetela nga lisolo moko ya mwa genre bongo et subitement l'air abengi nga po koma place wana okota fo bayebisa yo c'est Marlène. Émission ezalaki preuve ane Bakali, Bakali ayaki kodembo dévoiler non Marlène abengaki ezalaki préparé merveille alobaki boye alobaki kunga na ya nayaki te Bakali. Prince Bakali. Prince Bakali tu okoyamba ye. Ayaki koloba ngo na nsima alobeli kolo chaîne alobeli ngai soko otuna bato tu. Donc yango omoni preuve balongoli ye na chaîne omoni place ngai na échelon balongoli ye so na chaîne parce que Stressy c'est mon ami soki agardaki yo elingi ezala Armageddon alingaka amonaka elingi esalir image ya chaîne na ye parce que comment ye mwana mwasi apesi Marlène oza moto osali quand même temps na TV ebele avec tous les gentillesses que je t'ai donné tu as voulu triquer bien plutôt tu as voulu salir parce que na obengango eza tricage te ocomprendre parce que babimaki nalimwaki mpe te mpo efandi nazali na basens na nga nyonso. Bato bayaki bakutaki yo eza bato banani et puis bayaki na but nini? Non, ezalaki frère na nga Sandra Kazadi na deux personnes moko boye bayaki wana bakompagnaki moko avimba boye na mosusu azalaki wana. Bon, frère na nga Sandra Kazadi, j'ai vite compris tosoyaki kosolola tosololaki na biso normal etant que mibali bayaki kosolola mais sauf que l'heure tosololaki namekaki koyebisa ye ke soki aza na besoin oyo tosolola na ye mpo na ngai namonaki yango soki ye moko nalingai na comprendre na nga normal mais bato wana boye mpe expliquer nga bando otambola bakendaki kotika ye bayaki na bulu wana te ezalaki na bulu tosolola comme mpe tosololaki ça s'est passé comme ça. Nakomprenaki ngabi nayaki koyebisa ye mais moi je pense que quand tu as besoin de moi ou bien je pense que toi seul déjà ça suffit que na ozala na na osola na yo abi te peut-être nga nakanisa ko nga abi te nga so obengi nga na oya na nga parce que nayebi oyo ozali ocomprendre oza moto tozala na ye na ba mauvais moment na ba bon moment. Donc c'est à dire oza moto apparemment ba musique tu es une très bonne personne nana ba témoignage na bien. Ouais, na bisi ye pas comprendre bi te bayaki kaka accompagner nga bi bon moni sikoyo kaka ezalaka bato wana bazoloba na moi je le connais pas oyo azolobela ngai ayebi moto ozolobela yo ozobundisa moto ayebi yo te mpe ozoloba est ce que so ozoloba bafuye ngai na yo bayema babeti biso fui ke balongoli eloko nyonso oza nango na nzoto ngai balongoli batiki biso komba parce que jo moko ando oloba na bongo comprendre parce que ngai naotala ye naomona kaka ke ah te tu vois peut-être bon nalobi boye mpo na sens kaka na relater histoire. Je suis pas dans ça et je pense pas dans ça et je l'avais donné leur ma parole et ils avaient ma parole. Tout d'abord je leur dis que nakotika koloba mpo Marlène fa publier nzembo Marlène publier ni vidéo wana filme mpo natunaki ozofilme mpo bodimine nga bon filme nabaki nakotika koloba kombo ya Kofi te nga na Kofi to wana histoire. Motif bayelaki yango wana oyo bayebisaki? Oui, eza parmi eza motif, oui, eza parmi bamotif et motif na bango na adoptaki ce qui namonaki loyal c'était pour Sandra. Nani aloba eno olongo? Yoka bango nyonso bazoloba mais Sandra, ce qu'il m'a dit, il a dit que non, merveille bato bazoloba ozoloba na ndenge ya mabe tu vois nga mpe namekaka kotalise naeseki non nga nakoloba mabe ya Virambo te puis je pense pas naloba yango et je lui ai donné ma parole place aza kotala nga ayebi naeseke nga mabe nakoloba te mpe nalobaka na nga mabe te eza kaka bato badépendaka bato bayaka na bainterprétation na bango bato wana peut-être yo Sandra na ngai merveille na grand pote Rambo toyebi mwa histoire ocomprendre okobeta kara abi nanga oui exactement eza bato wana bazobengabenga otala yazoloba boye yango abi te etant qu'un frère mabe avenga monga na koloba te mpo naloba yango mpe te mais nkombo na ye nga na ye toza na histoire ata akufi ocomprendre atanga mpe nakufi lobanga moko nakufa pendant que naza en vie ocomprendre je citerai le nom de Kofi Olomide wana ma soki bazala eza plainte mpo nango fo basala. Mais soki eza aye mpe akomprenaki nga oui j'étais nazalaki motu na basens na nga nyonso nalobi parce que nga nada moto le fait c'est le fait ocomprendre donc namonaki ke non ceci baye na but moko boye tosololaki bien etant que mibali akomprenaki nganga mpe nakomprenaki akendaki mais ce qui m'a touché eza kutu koya kaka ya bango te eza nde Marlène avec plus chance naza mobali na esprit so mwana mwasi alinga azwa vertige comment oya parce que natunaki mpe frère na nga bai na nga na komona nga no eza na préféraki ezala bongo ya bongo na nini bongo nakoya nanga mpe nde mosusu tellement nazalaki na bon ase justifiaki namona ye justification na mpe eza logique ocomprendre mais effet ya kobengisa nga Marlène Kasanga mpona piéger nga ce n'est pas bon. Là je déplore namoni oza fille moko oza bien te so oza mwindu kolinga te makambo no mpe ezala molili. Na bande lisusu eza dage. Soki oza mwindu, linga makambo no ezala mwinda, ezala pembe. Marlène makambo ekokokana na teinture na yo te. Tu vois? Motema no ekozala mwindu te. Deja nga okotrike nga te. Nayebi so ti mokili ekufa nde natangela yo lecture. Na ba octave ba puissance naleki yo na puissance. Oza Marlène mais nga naleki yo na kombo. Nga Merveille Rambo nayebani koleko na na succès koleko. Oyebi yango bien. Donc cela veut dire yo moko toyebisa yango ozalaka fan na nga na kino oyebisaka nga yango eza mbala liboso te ozali fanatique na yango bando adopte nga loko bando otala nga merveille boye na boye. Donc cela veut dire Marlène eloko osali mpo nga na grand esprit na pardonne yo. Oui, je te pardonne, mais néanmoins na ngai naloba yango boye mpo na se libérer. Na pardonne yo, na comprendre. Pour preuve ane les concernés bayaki na problème na bango te. Tosololaki, comprendre etaki mibali tosololi normal. Donc voilà, ça s'est bien passé. So basengi yoka olongola kombo esala mpe bien olongola par rapport kotambola na yo ndeti ezosalir kombo wana basengi yo. Nalobi Merveille Ami. Nalobi Rambo ya film, hein, à part kosala film ese asalaka badégâts ovi Rambo asalaka exemple abeti mwasi afinini ese asala yango. Napesi exemple asala yango te mutu. Mais ve Rambo, pourquoi ve Rambo aza komba kanka Rambo? Parce que babenge Rambo du Zaïre, asala baexploit. Donc so otali Rambo sur 100, omonama 98 ezoconcorde mpe Kofi azwa kombo ya Rambo. Soso otali mpe Kofi sur 100, omona mpe nga mpe 98. Nasilaka te nga Kofi Olomide, le grand Mopao, père nanga, je dois beaucoup de respect. Mais eza vérité oyo naoloba, nabai naoloba mabe te, mais vérité, vérité eza nini? Azwelanga bato tout na poste na nga, ba Richard Bongania, bapeti na nga, balensa Debayo, ba nani oyo, ba Kisinjo akuti na kotala ye te, banani oyo, ba Miss Kulibali, ba o nani, Baniamakor, bakozala ata ba 20 porte parole te, Barosar, banani banani, batutula, je les ai tous enterrés sauf Miss Kulibali. Na enterra bango spirit, na enterra bango. Kombo na nga Merveille, Merveille, je dois vivre. Kombo elandaka ngai oyo Merveille, ngai oyo de bonnes choses, le merveilleux Merveille elakisi babénédiction te. Kombo wana eza yoka kombo wana kale, mais ngai na ozala na fierté so grand Mopao aleki na TV abilongola kombo wana pour leka apesaka nga moto azalaka te. Mais nayebisa ye bango mpe bacomprenaki yango. Oui, ils ont compris. Mais oh, ya nazoloba te. Marlène aza na video wana. Marlène, publie, zalama sincère, publie video wana nyonso filmaki, tala, publie yango, bato batala. Songa na lâche, bakopona que je suis un homme guerrier. Mamu na oloba naza manga naza te. Olobi na TV le kokutana na bato bangi te, bato badiminaka nga, baodimine nga place baza wana, nazomona bango te. Mais boye aucun être humain, aucun, ata président France, j'ai beaucoup de respect, je pense que boye akodimine nga te, na toléré te. Move nakufa, nasala effort mpo nazala oyo nga nayali butu na moi pisha na se bata nde omoni nga boye mpo nasala kombo ya Merveille Rambo, mpo na s'imposer na, à part na kombo na respect na moi. Ça fait plus de 20 bonnes années nalesaka mama na nga. Nga Merveille, je pense que ma mama na so aza na vie, à part Nzambe na se, eza mpo na ngai mpe. Ocomprendre so na raisonne baeffort tout nasala, nasakaka, nasala baeffort, je me bats, na créa relation, na créa mambo ebele, na créa affaire, na créa nini mpona na survivre na baleki na nga tu, natangisa bango banchiki, tu vois, na bandeko na banene. C'est-à-dire so na raisonne yango nyonso, aucun net nga mutu moko ta kotala nga demisu boye te, mpo na standing ya kibomoto no na viva koleka bato ebele na liste. Nga nasali plus de, avec Kofi Olomide, j'ai beaucoup de respect et reconnaissant vers lui, plus de 13 ans, bon 12 ans, 13 ans ya luxe, bahotel ya danger na vivara luxe boye na boye boye na ti lelo namelaka champagne soki nalingi mpe ya ndako te, mpo champagne na prix ya leader tosomi na cyber machine na ndako te, na prix oyo bango bakotielanga place tuna okende mpe na prix omoi na vie ndeti babengi Champs Élysées, la plus belle avenue du monde. Bato ozala na directeur, la plus belle avenue du monde, baboîte, barestaurant ezali wana, tu vois. Eza dana moto akendaka simba kisi akóma na mbongo mpo aye orenie, ocomprendre, arenie wana mpo ya suka ezalaka wana. So ozobeta bacarton wana, suka nde yango wana. Moto mosusu asimba kisi abomi na bato mpe esimbi ta be liboma. So nga sans kosimba kisi na makambo wana, mais na reniaka wana, cela veut dire je suis gracieux. Yango aucun être humain nga nde navandaka boye, mindele baoservi nga, mindele baokatela nga sali, tu vois. Donc aucun être humain oyo abuta na mwasi na mobali akotala nga na bandenge fier na oboya yo. Aucun, nabi aucun, aucun, nalongoli mutu te. Yango moni nga nalinga respect, devoir na nga mpe eza. Tout être humain, je dois le respecter. Ozala mokolo, mwana moke, nani, nga moko nano obanda. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Yango moni bato baka na baje mwana wana. So moni moto aotonga nga, na pesi anecdote. Moto to aotonga ngai, boyebisaka azwa nimero na ebe, luka ye moko, oloba na ye, baoya te. Elobaki ata ye moko ovelanga sandale, tosololaki abi nanga merveille. Moni bato wana balobaka lobaka, mpo tosololaki bien, tobongisaki, to se faire comprendre. Abi nanga merveille, moni bato wana balobaka lobaka wana, ocomprendre, omona biso azali na même pensée na nga. Après toyaki kosolola la, tochanger banimero. Abi nanga bi bato wana bazala baodimine bato, mais so otuni ye moko, osala boye face à face, baosala yango te. Nabi ah, comprendre koti na idée na nga. Donc c'est à dire voilà, eza même vision. Mokili emesana yango. Omoni, so omoni mutu mo azodimine mutu devant yo, fo boya yango, fo yebisaka te ye moko, luka ye, salanga plaisir, salanga face na nga, aosala te. Merveille Rambo, bon voilà. Mais pour na kanga parenthèse vraiment na makambo oyo ekozala bien tellement yo ozalaki na Quartier Latin, ozala na oporte kombo ya Rambo, mais lelo okóma no na famille F Victime, pourquoi pas okóma mpe Merveille Ipupa? Omo mpe ke esala bien mpo éviter ntango mosusu baméchanceté. Donc côté kuna oyo ntango mosusu edérange mpo na nkombo wana, mpo tochite. Verambo azalaki associé à Viva. Donc baita na Viva te, mayaki petit papa, bando obengeli Rambo d'Isaïr. Tilaka akóma na Quartier Latin, bando obenge kaka Rambo, balongolaka yango te. Ngai devoir na ngai ezaka vie Rambo alongo. Soki Kofi alobi na ngango, je te jure, c'est un père pour moi, je lui dois beaucoup, na osala yango. Mais je pense que je parle avec son cœur, il peut jamais, jamais osala yango te. Yango mona bato wana tu baza kaka boye, baotala lokwa mwinda ndako ezika. Osolanga motema. Okota bitumbu etali yo te, okufa. Ondire omema bato, c'est comme si yo bosinya bamakambo moko boye, bosololaka closement. Te, histoire, toza na histoire ve nanga na Fali. Ye so mona ve nanga Fali aloba mabe ya Verambo, jamais. Mpe ata Verambo azalaka na balimite ebele, alinga koloba te, presque akoloba, akokende yango direct te. Je pense pas, je pense pas, parce que baza na histoire. Nde monanga eza même comportement. So omoni musicien moko ya Quartier Latin alobi, Verambo aki arépliquer, c'est faut comprendre bana histoire te. So bana histoire, Verambo ovanda calme, comprendre. Moi, j'ai toute une histoire avec Kofi Olomide. Surtout bato bamonaki lomo obimisi na monoko no, ebeti ya bato mwa libaku banini. Olobaki mambo oyo. Mokongo ya vie Rambo, bato ba ah, pourquoi Merveille ke oloba bongo? Ye aza mwa mobali, nayebi mokongo ni par rapport à quoi, eloko nini etindaki oloba no bongo? Namoni na bapage bakati yango. Yoka, yo nayebi mokongo no te. Oyeba mokongo na Non, yo navanda nao te. Ozolamba kutu pana, ozolongola elamba torsini, ozolamba, osala yango te te. Wanga na so eza caméra, bozwaka mamu na te. Bato bakati yango. Bercy mwana, Bercy mwana apanga, bato bayebi mokongo ya Bercy te. Yo oyebi mokongo ya Bercy? Oui, alongolaka elamba mpo apamba, mona tie boye na te, mokongo ya Bercy yanga nde bien tatoué boye. Ah non, c'est bon. Donc cela veut dire so moto alobi bongo, eza intimité. Eza na moto mosusu bomesani te, alongola elamba te, to bosola te, comprendre. Nga de aveka mbo jour mosusu, un bon jour ayebisanga bi na ngai, yo oza assistant na ngai, yo oza nini na ngai. Avant na banga na publie yango, maître Pichu Loboko aza témoin te. Tozokende concert na Braza, tozalaki na Olympique Palace. Verambo na ye ayoyebisa no bato batondi, fo mata. Verambo azali na nini, tozali ngai na ye na ye. Verambo ayebisa, bima libanda, ngai alata bilamba, parce que ngai na Verambo aza papa na mwana, narepaselaki bilamba, c'est un père, nandima yango. Ati nazalaka mwana mosala na ye, naboyaka te, comprendre. Ye moko aleka na TV abi mon porte parole, na suspendre porte parole nanga Merveille, ando olobango te. Soki yo olingi odimine nga, odimine nga ndeti ni. Ça fait partie de mon passé, je l'accepte et je dis coup de chapeau à le grand Mopao, c'est aze lombe, aza parmi bato bafutanga. Mpo bato baluka mpa na yango wana ke opesika ve barespect na ye. Te, yango naosala te. Ngai nde naza na posa Verambo azala bien na Fali. Il faut à reconnaître Fali. Pourquoi tu il faut il faut obligé? Pourquoi nazo obligé yango? Te, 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 te. Soki nazo obligé bongo, babi mwana moke abetaka mbonda mpe mokolo baba. Nazo obligé bongo parce que Fali, c'est la fierté de Kofi. Fali, c'est la fierté. Imagine toi so Fali azalaka te lelo na musique ya Congo, à part effort Verambo aosala, azala na fier ya nani? Azala nani? Azala na fierté ya nani? Ntange na ata deux musiciens mposo na bino, atanga pa Wera, omona ti babina file baobima, abana bana na bahéritier oyo aza leader ya bawenge. Ya bana to babima na Wenge, baFerre na baFabregas, baDelpli, baDeplick, baRobinho, banani, omona ntina koko na bango bina fila oyo bino. Ozotanga na terme ni parce que abimisa bana ebele. Yango nazo expliquer yo, yoka na biso en exercice. Bon, toloba na ndenge ya bien. Vieux na ngai Gibson, je lui dois beaucoup le respect, je l'aime na combativité etaki un artiste aleki Héritier. Tokokani Héritier lelo po Héritier azobeta de ya basale. Mais oui, Gibson toza na barespect, aza bon chanteur, mais lelo Héritier aza na avance. Yango omonaki Wera abimisa bano baza très oyo. Gibson mpe aza actif, oui, banzembo nde ezala kitoko, mais ya Wera baza très actif, tu vois, na actif kozala très actif. Kofi aza na mwana nini kaka moko musicalement wana, nini, Mankoko Divunga, grand prêtre. Sikoyo vraiment oza fierté na mwana wana te, fierté wana nga nalingi te, oui, mutu. Papa toujours ka fier na bana ni nyonso. Te, nga nazoloba mais nyonso, kasi na nyonso wana tokota mpe na Fally te. Kasi nyonso bana na ye. Kasi nga mpe nalingi na nyonso wana Fally akota. Azala toujours na motema. Yango nalobi, kasi olobi bien, papa azala na posa bana nyonso ke na nyonso wana tokotisa mpe Fally, mpo ndenge Fally aza libanda. Omona aza libanda. Mais oui, ile tozomonaka ke lelo natalaka mwana moko, soki Landri sana ayaka kaka afingaka Fally. Déjà Verambo akokangisa ye nde nayebi te, mais Verambo akokangisa ye. Motu moko azokumisa ye po afingaka bato, Kofi akokangisa ye s'il veut. Soki alobi asilisaka, akokangisa ye. Sikoyo Verambo azoloba nini? Basuspension pamba pamba. Nga bakangi nga, nakenda baplainte na baFerre, nakenda banini, mais Verambo ye moko kuta balukela nga, asuspendre nga ya ebele, mbala ebele. Je pense que grand Mopao, là où il est, ce que je peux lui demander, parce que lui il dit rien, nga na osepela na comportement na, il est financier, c'est bien ce qu'il fait. Bazomeke na bapiège nyonso, tomonaki nani boye na nani boye, tomonaki Verambo azoloba nde eloko ya bato. Verambo, bato azosala bavideo na ye, j'aime ça, il s'occupe de ses oignons. Mais sikoyo si 100 déjà na ndenge na ye moko azojouer grand rôle, eza lokola 89. Siko mwa 11 wana eza ke motu moko boye, oui, asaka na quartier la tete, mais afrappe ye kaka ye nde Verambo afrappe, parce que azosali ye, azoloba bongo, azobimisa lokola yo olingi no problème te, moto alokela problème osana objet te. Monsieur, moi j'aime pas ça, comprendre mwana wana te. Moto achange histoire ya ngai na grand prêtre Rambo to na Fally, ye banda komoleka na TV wana, azoloba wana, preuve ane aza na considération te, ata moto Kofi asombeli ye te. Me ngambo na osola no boye, donc so na biso ya blague te, comprend? Donc cela veut dire que moi j'ai peut-être Verambo atalaka te, ayebi mpe te. Yango nazo éveiller. Soki eza bongo ki atalaka te, atalaka te, ngai sikoyo na éveiller bongo bato bayebisa ye. Il y a un petit moko wana kofinga Fally chaque jour na ngai na famille ya Fally, petit moko wana, soki landi kitoka, soki kitoka, petit moko wana. Donc cela veut dire Verambo so otalaka, etalaka, parce que biso le nga na rôle yo moko olakisa nga, obi na nga bakataka nzete na mutu. Ye moto alakisanga mekato wana, petit guerre babunda yango na mutu, bayaka na lopele te. Soso na bino appliqué guerre wana, omoni teke na kobundana nga mo na mibunda contre nga moko, parce que quartier la te eza biso, comprendre? Nakobondisa yango te, j'aime pas ça. Yango fo nayaka nalobaka boye, po Verambo eza na deux ou trois personnes bakoloba, ata 100 personnes bakozala contre nga na ndimi, mais deux wana bakoyebisa te ana raison. Moi j'aime la paix. Moni lelo Macron asalaki meeting na ye devant le président, 52 présidents d'état, les chefs d'état plutôt ya monde. Il a dit que toza na honneur, na chance ya kozala na Fally awuti na kera Kinshasa, ki ele Bandal jusqu'ici à Paris. Je pense que so Verambo bazalaki bien na Fally, hein? Jour wana peut-être Fally akoka invité, nalobi te, je pense mpe Macron alinga azala déjà, mpo Verambo banda ya mando ya poto no, namoni video ye na Macron te, mais baprésident to Afrique baka na ye. Et je pense que eza mpe kaka important te, comprendre? Mais je pense que soki azalaki bien na ye na bamakambo ebele, comprendre? Mpo Fally musique oyo abeta epropulse ye, comprendre? Na ville etant ye moto aza le meneur de jeu, akoyede mpe Verambo na makambo ebele. Ezala union, mpo ngai bato baya koloba na bayebi eloko te. Ngai navanda na Verambo na nani, Verambo aloba mambo. Soki bato baya koloba susu, ozoloba boye, mais nazoloba vérité. Tovanda video moko, Verambo na Fally babinaka eloko. Jour yango batémoin na nga baali basule kauka pazuria bakokodila so bato ebelebele baali. Verambo alobi eyalingaka Don Jésus. Fayimba na Don Jay-Z na motu moko ya Don Jay-Z soit kombo na nini équipe na petite na biso na kombo na nani tokenda oyimba nde na Nigeria boye Tiwa Savage, o comprendre? Mais qui Fally moto ademonta vraiment bi presta azobenganga uto osala remix ya eloko talatala boye, tala boye, eza nabengelo ye, abengela ye Don Jay-Z, abengela ye batiwa po Don Jay-Z. Tiwa asalaka na label ya Don Jay-Z. Don Jay-Z moto apesaka Tiwa na misu na nga, na misu na nga. Donc dans un clin d'œil, featuring esalami po venga bando oluka ndenge ya kocontacte bango po venga baleki ti wana Don Jay-Z wana. Ngai nga nayebi ke Kofi aleki bango, ocomprendre? Na musique oyo Kofi asali, bango basali te. Mais verambo tellement un esprit ya bien, mpo eza esprit ya bien. So génération motu moko azopela, faut osala featuring na, faut ozala na eza babe yango mise en jour, échange culturel. Eloko wana ezalaka bien, azalaki na posa nango. Mais eza na ye de mwana na ye, bato bayebaka histoire wana te. Ti tokende ngambo, nakenda na Nigeria na verambo, ocomprend? Sikoyo ngai naomona sikoyo baeffet ya kozala bien na Fally yango wana. À part wana tolobi ya verambo, Fally mpe eza na babiloko mosusu ya bien oyo akozala nango po besoin pa vire. Aza motu te akozala après excuse na posa conseil moko boye to eloko moko boye. Akozala aza na posa asenga papa ne makambo ebele, baide banini banini, mpo papa ne awumeli na succès, aza na posa na. Sikoyo ezosalama te, ese ezosala bien te, eza désavantage mpo na biso te. Ngai naza mutu simple te. Ngai nabima na mambo ya musique. Soki oyebi ngai, oyebi ngai na mambo ya musique, faut respecter ngai. Nabima généraux, naza le seul namena deux guerres à deux Wenge. Po moni ti lelo navandi boye, mpo na ngai moto aleki Sankara aza te. Sankara de Kunta, c'est un frère que j'aime, c'est un battant. Namona baguerre oyo abunda. En tout cas, so oboyi Sankara, so oza ndoki. So oluki guerre na Sankara, mo oyebi, ocomprendre? C'est un frère oyo lelo toza na barespect, je l'aime bien. So omoni ke Sankara vraiment considéraka nga parce que ayebi mpe naza battant. Sankara, c'est quelqu'un qui m'a beaucoup aidé dans la vie, hein. Sankara de Kunta. Oui, Sankara de Kunta, je suis reconnaissant. Sankara m'a beaucoup aidé, c'est un gars très bien, il m'a beaucoup aidé. Ya babi osala mpo omema Sankara na justice. Nani? Yo moto otiaki songisongi mpo Sankara akóma na justice. Jamais. Naza parmi bato oyo Vira Mboler ake osamba na ye prise bayele. Vira Mboye moko abayelaki na ye, ngambo na bayele. Oui, Sandra Sankara sauvanga na mambo nga na omani de trop na Wenge. Okota ville ndeni baopatrouille oyo, me nga nakoti ville. Jour mosusu Vincent tovanda boyeboye na Ninja, Ninja bavandi na Sankara o Merveille bo wana. Napesi maître Ninja mbote, tokozala bien. Tricage moyenge Sankara bi e esimba te awa ngai naza toza boye, esimba te. Mpe ngai mpo nayebaki, mpo ngai nayebi ke tricage eza, naza prêt. Avandaki wana, bamilangi eyaki ebembe pembeni nanga, parce que ngai tricage so otrike ngai, scandale esalama, milangi elingi ebeta bato tu. Mais apparemment oyebi makambo osalaka yango eportela mpe. Ngai nalingaka kozala na kobanga te. Ngai na moto basukela nga limite te ke soki oyaka boye te, fo nayaka na bobubuma kaka mbala moko. Biso toza bato esilaka mbala moko, biso toza bato tosisaka likambo. So basankaka baza bato oyo ke omona ke na eloko mo ngai Sankaka abenganga, baopatrouille nga, aidanga na. Donc à part wana oyo bino ti bomona poto ya liboso, c'est Sankara qui a combattu. J'ai beaucoup de respect na gare wana. Po ya poto? Oui, c'est Sankara, oui. Sankara. Déclaration tellement je vais Rambo alaki na, c'est Kofi d'abord. Amour eza à Vieux Rambo, je dis merci à Vieux Rambo. Parce que ce Kofi alingaki ta linga amemanga te. Là, je suis reconnaissant. Mais quand même tobosana mpe baeffort ya bato misusu te bayaki na bapilipili mungwa na ndenge ya park motema Vieux Rambo na nini, na ndenge ya bato normal boye Sankara mpe na ndenge ya bato ya média, Sankara qui a contribué. Elaka azobeta babiloko wana ezomotive. Ndenge azoseka yo kenda na poto te, atie un défi, atie un guerre oya poto. Sikoyo moto abongo, moi je suis reconnu, je le respecte beaucoup, c'est un grand généraux que j'ai beaucoup de respect. Tala, nakenda guerre na Sankara, Sankara apesanga mbote, nga mpe napea mbote, parce que nga moti na obunda guerre wana, nayebi ke oyo kuntele mpo nabeta nanga bamosaka, mais Sankara te, nabeta te bamosaka, nabeta bango badada amosaka na ve na Roger Ngani, na Roger Ngani bazo badada, badada blague te. So Sankara obete dada ndenge nasakana na poto aller retour tatatata. Mpe aza no na argument, comprendre? Sankara so abala bando osala film awa, donc yo moko otala ba non, il est fort. Donc napesi ye mbote, Kuntele de Kunta. Bambote, et puis pourquoi pas topesa mpe mbote na Blanchard Kitantu. Merci pour l'assistance, vraiment, frère. Blanchard on est Kitantu. Ensemble. Donc, on le grand parachutiste. De Légion, Ogo Brice. Ogo Brice, encore et toujours. Ouais. Voilà, Merveille Rambo. Tomonaki mpe ndeko na biso musicien Chichi de Bal. Oyebi nde tovandi boye, boss de boss Ado Mouanga, le millionnaire en dollars, grand prêtre, patron na kini wana, tout ba homme d'affaires, tout na les châteaux, tout prêtre eza Ado Mouanga, le millionnaire en dollars. Napesi mbota otala biso ba le président Bob Bibombe, le patron, hein, avec Aigle Bob Bibombe, grand prêtre. Napesi mbote ve nanga Bob Bibombe, bogos kara bien, inzwa bien, hein, makambo tu ya bien. Donc napesi mbote ve nanga Bob Bibombe, napesi mbote na boss Di David Mangaya. Boss Di David. Tout à l'heure avant ya na tokokonzi na grand prêtre boss Di David Mangaya. Donc voilà, nalingaki mpo alaka franc, ye aza moto bamanipulaka te. Napesi ye mbote, napesi mpe mbote na le diamant l'appelle papa Adolphe Moteba Chila Moina, le boss Adolphe. Voilà, Merveille, nazonga na question na ngai. Olandais Tchétché de Balle quand même comprendre pour bato basiliki abia pesi yo mise en garde. Donc amoni trop c'est trop, c'est pour ça yebisi yo quand même arrêter mwa moke. Tchétché abengai ngai, tosolai na téléphone. Abengaki yo? Ouais, tobenganaka fête. Nabengi ye, namoni ayambi ngai na banda obenga, après rappeler ngai. Donc voilà, tosekaki fort. Tosekaki trop, tosekaki trop. Donc voilà, nakoloba mingi te, tosekaki trop. Donc tosekaki trop. En fait, Tchétché connaît bien les grands Mopao, il les connaît très bien et je pense que aya comprendre vision na même fil d'idée kaka nayebi so ti bato mosusu bamona eloko na expliquer ete nazobeta te, nazosala boye, abi te père, oza mutu na nga, aleli fort, meka nini yango nakobeta ye te, mpo Tchétché tunaka, Tchétché akosine guerre na nga te. Ata vira mo place aza, ayebike makila, ayebike solo ebembe, ayebike Tchétché so asine nga okoki ozoka te. Nga nazomanipuler bato, Tchétché akobeta Ferre, Ferre esoka Ferre mayevi moma so moni Ferre akangisi moto tako felalisi na kasho, revanche ne nga na Shikito nasala 5 minutes na kasho, 5 5 5 5 minutes, ocomprendre? Basere no bakarine Mokonzi ba conscient, bayebi histoire wana po azala na ye moko amona événement. Donc cela veut dire ba so omoni ngai virambo place ala yebi yo, omona te ngai na beti, omona te ngai nasali scandale, nabimi kaka bo na baargument, omoni te na bascule, nalobi na ngai no rien mpo bato nalobi eloko te. Donc c'est à dire Tchétché akokoka guerre na ngai te, aza frère. Tosololaki, Tchétché nayebisaki yo ngai soki obise pinceau, ata tokoswana na telefone, mais naotyoka mwa pinceau, mwa pinceau eza kaka ke yo moko oyebi ke guerre akoka ne guerre na nga te. Donc makambo alobaki, wi, nayokaki ye, naseki na nga kaka. Donc c'est un frère, aza frère master na âge, aza vieux, mais na ndenge ya guerre aza bébé, akoki koloba te. Mama wana azanga baargument so atinga na bayeto bando oloba, ye alobi, ngai nalobi, ye alobi, ye avide mpe eza makambo na ye te. Continue na biso parce que azalaki mécontent, Paul Mwamba, papa social. Ela abetaki nga, mais tosololaki première émission, abetaki ngai. Obengaki na telefone mpo ozobenga, on dirait osepela soki yo beti, so babeti, oluki réconciliation. Te, jamais nga alobaka te, te yokanga. So yo ya koye. Osisi naloba. Lobako. Era aza motu nga na ye toyebani makasi pisha. Nga na Era toza bato vraiment toyebani, toza bamandefu nano ebele te. Donc ça dit ba 10 ans, ba 10 ans kutu te, ba 13 ans, banini en arrière. Nga na Era, ngai Era, badido mbala, bagarçon ya ville, tokotaka ville, ayebi ke Merveille ayebi, toyebani na ye, comprendre? Toyebani, Era ayeba ngai Merveille Rambo. Wana okute na Gombe? Te, nga nakuti nga déjà ville, déjà toyeba, tokutana na milieu, ayebi nga Merveille Rambo. Ya lotambo wana Ris Matadien oyo ayaki kobeta lisolo wana, rectifie nga na tikala na Rajab, aza vieux na nga, mais aza master na nga, Rajab Douani. So otie tembe na kobenga yawa, natie meli boyokaka ye mo nde tosolola, c'est de mon ami, tosalaka makambo ebele ensemble na donc master, donc ye vieux na nga na âge, mais master, comprendre? Parce que nga nanga na bavieux ebele balinga na âge, nazala jamais bureau ya Rajab, nazala nde frère, soki bureau na sens kaki frère na ye, tobanda otraîner ensemble. Rajab akutanga de anaka na Kofi mpona yeba, mais c'est le grand Mopao balakisi nga barajab. Ya koloba teke boye Kofi moto alakisanga ba Rajab mpo namona Rajab aye pa vie Rambo solaire abimi abengi grand merveille Rambo atala nga da na TV na bio nde natali kaka jeune moko azaka lokola ngai ye vieux mais jeune akata suki nini a play tobanda tokota na car ko tobeta tour banda bongo. C'est Kofi moto alakisanga Rajab. Eza non ngai Rajab amemanga akomemanga ndenge nini mpo ye poids mosusu kutu boye ngambo na ndo tyele bapoids pa verambola ekomaki libanga mosusu boye ebimi te boye na boye ekomi ngambo na biprise ta moto sala boye sala boye wana mpo na privé yaoza era mpona so era lere abeti nga tellement nga so oza fremige nabetaki ye tellement toyebani kala nabengaki ye nga so nao considere na obenga na biso nauti otya peinture dimine tension ozwela yango soki oyobi mpe oya nango na repli ekoma guerre un grand poète ekoma guerre ekoma nango guerre comprendre problème nga na moto ya nga so na obete na loba vérité era lere abeti nga première émission nabengi ye mpona avertir natuni ye aza conscient mpe aza na bi toi t'es mon frère, on se connaît depuis longtemps. Moto osimbi mon frère yaka continue. Donc nabisi era nabi lera lera abeti nga première émission nabengi ye nabi toi t'es mon frère lere yo obeti nga on se connaît depuis longtemps. Moto osimbi aza moto atikaka guerre te ngai echien oyokaka ganka filme nde nga so ndenge yo obeteli nga wana ocomprendre yebisanga tokende kaka na guerre to ndenge nini ocomprendre souri ya bande oseka eja moto so abandi oseka na ndenge nayebeli ngai na ye tobandi bato tocontinue tosololi etanke bafrère ocomprendre po evaneli na bamenace ya ngai aye moto abengi ngai ngai na informaki mpo asala émission ya Frank Stemai ocomprendre il m'a appelé. Donc c'est à dire nayebisaki ye mpe na obeto te na so na bino abeto na obeto mabe po ayebi alie moko oh, me ayebi nga na poilu le nga nazoloba era oloba te era akuta nga nalobaka boye le nga nabandi koloba era bandi oloba te azali na kini ti ye na kini nga na kini nga deja naza star na merveille Rambo naka na ve Rambo nalobaka déjà ocomprendre. Donc c'est à dire l'heure nga ye sikoyo aye na poto abandi nde mambo oloba déjà mambo oloba nga nayebi yango bien nayebi bainconvénient nayebi bateke nayebi nde bamanière ya micro preuve ane ekomi ekoma deuxième métier na nga nayebi te so eza quantième métier mais ngai eza sikoyo deuxième métier mambo ya liboso na privilégie baaffaire oyo nasalaka po oyo eza na l'art te. Affaire. Affaire. Merveille Rambo amiyu donc voilà bato mpe bakamwe babi ah Merveille Rambo yambi bango na même plateau na Denis Lessie, l'homme dédié bato bakamwe. Ah, lelo mémoire wana ezosala. L'homme dédié napesi bambote. Réconciliation. Merci. Tout d'abord, je dirais merci à Denis Lessie. C'est un vieux pour moi. Je lui dois beaucoup de respect. Nasepeli na gentillesse na ye yango moni Nzambe alingaka ye. Denis Lessie akufa noki te. Aza franc na bato donc c'est à dire na cœur besi mwana azoseka akufa noki pourquoi akufa noki te. Ah, c'est quelqu'un qui sait comment faire la paix. Tu vois, ayebi kosala paix facilement. Ouais. Alors, eza vertu hein. Eza vertu. Azalaka na soni te ya kosala paix. Si eza eloko moko boye ezangaka bato ebele. Eza moto mosusu alingi omoni orgueil efutaka te. Denis Lessie n'est pas un orgueilleux. Omoni déjà moto lokola Denis Lessie azo reconnaître que banda guerre na misu na tu étais témoin non abunda na adversaire ya taille lokola nga te. Le seul moto abeti eza nga. Nde nayebisaka bino naza tout puissant on le ozotya ba era nayebi ke era aza na ndenge ya guerre aza mwana nayebisaki ye mpe na telefone abi ke era omoni yo nakoti kobetanga 150 000 émissions peut-être mpona ndenge kaka tosalela mambo lobi ba homme politique ekosala mwa mpo na nga vraiment nasambwa déjà ngo oloba na nga nini mais nga so nasimbi yo omoni ti kitoko yo olekaka chaque jour nga alekaka te mais tokabola ngo nga na yo comprendre. Donc c'est à dire natalaki mpo baargument nga na kozala nango esenga mpe ezake bato baodécouvrir makambo ta sele eloko nalobaki nabetela bino première fois namona motu azoyebisa ngai tokende obeta mbanda ayokisi bana mibali tu basoni mbanda na yo tokende obete matolo aleki mpe na TV mo apesi mbanda mbote. Denis Lessie ayebisaki yo tekele na obete mwamba mwana aza mpe na mwana na matete akolobaki kaka te na plateau no. Mais alobi oyo olobaki te. Ah, alobaki yango ati alobaki ke oui, effectivement, lere azobetanga na mwana ma te. Tala, nga aloba, nga so na bino banda guerre na yoko na famille okabwana. Nga osala nini? Nga mama biso ayebi ke généraux te, apekisaka ngaka merveille tika, mais sola biso kaka mama pardon, tikanga nalati déjà sokoto. C'est Léo passé chez nous, hein? C'est Léo nasilisi guerre na ye première fois na ramene pe pave nanga Fally. Hein? Oui, napesaki so aza mobali na oloba TV aleka ntanga komba Fally. C'est Léo. Oui. Poutine. Ah, aza pubo devant nga aza Poutine te. Aquaman. Aza petit de joueur. Bandalungwa. Na be tala déjà mutu na be eloko tala nga afingaka trop te ba argument maboma mnondo na ba elisa selo etengama na kosi yo so temi na selo tala ebomona ko noir oyo ezotala bozo eza vérité. Pourquoi dire ça à la télé quand même? Pour gagner. Na bien eza guerre na nga te nde ozobunda nanga so préparé te. Nga nabundaka na nyonso te, na physique na nini nayaka ma omoni te na calme sele oyo, j'étais calmé, omoni na calme akomi na émission bakomba bato nde te sele oyo na mpe jour otangaka komba Fally po guerre ayi na ve nanga Fally abanda obundisa ve nanga lelo te, hein. Ngai nde mona osisa guerre wana sele oso azaka mobali alobaka Fally nemoni ayaka oloba liboso liboso abetaki Fally Ipupa boye bana atiaka komba Fally atangaka fa mpo ngai kombo nini na otanga yango ti okufa ata soki ayaki na parquet na otanga kombo na ye. Baki baparent baéduquer mwana to mwana atangaka. Mais nalobi kasi ayaki asalaki ye moko asengaki baFerre ye moko alobi sorry asali émission ye moko abi abengaki Fergani asengi sorry ye soki yoki nga nga kutu bamenace yoki nga mpesi nasengi sorry ye moko ya coup de fil kaka asengi sorry daa nayebisi yo na calme sele yo déjà un seul oyo abunda guerre na nga te so alingi ayeba somo na nga tuna Vincent napesi le roi de la forêt mbote. Ah. Vincent azondima nga ah nga merveille Rambo tuna sang Vincent ema ondima nga weba na nga ah, petit na nga guerrier papi Kakolo obenga nga guerrier sele oyo obunda guerre na nga te mpo Sankara nao ndenge aza parce que Sankara nao reconnaître etake grand guerrier ocomprendre. Sankara de Le seul moto abeta sele obie c'est Sankara de tous les temps. Sankara donc aza guerrier de tous les temps ya lokwa akoma lokwa ya boxe comprendre aza boxe te makoma lokwa ya boxe comprendre. Donc sikoyo déjà abete soki bo ngai seleo déjà na guerre na nga ta na beti de akokotanga lisusu kombo na nga na pere punition so ozaka mobali tanga kombo Fally so omoni Fally edérange otangaka merveille Rambo ti akokufa otanga te. Donc nalakisi nga bakatanga ngenga sele oyo na bakata ye ngenga te. Ah? Oui. Ah. Nayebi so solo. Ah. Chicago. Yo mona wapi oza mwa mobali ya mwa mobali tika oloba makambo bongo na TV, c'est un père de famille, bandeko baotala. Omoni oloba ntina makambo. Rancune na ngai na sele oyo ebandaka bien na kini à part oyo eyaki na poto akende obeta matolo mpo na elubu moko boye nayebaka te so abotama na abota na elubu wana ipare te babota na ye elubu wana kaka ayebisanga na sala na ngai eloyo esangaka sele oyo bakata ye ngenga bien te yango moni parole so aza na te tuna belubu to asele oyo bapesa conseil nazoyebisa yo te Nzambe asala ye grâce abotaka. Okoma olanda na nsima na ye. Te nabi banda kino nalandaka te eza elubu toyebani na ye na kini kuna tozalaka na ye na kiwanda na kini azalaka mpe na kini abota na sele yo ye moto abetela nga lisolo wana so ngai sikoyo nabeta yango mpa bato te a mpe nazobetana nazolobaka mpo na yo mpo olingi nabengaka nde sele ye mona telefone abinanga ah yo ozalaka nde boye alela mabe oyebi yango mpa nani nani nayebisi yo nga bia nasalisi yo kaka baje bon nayebi te so abomba ntima na motema sele yo wana kuna kolanda te eza baaléatoire. Déjà tu es un homme oyo je peux respecter en tant que frère massa, mais banda lelo tu dois respecter Fally, c'est moi qui ai imposé le respect. Omoni ve nanga Denis Lesi lere azo reconnaître nga azondima nga bao basele yo bosele aleki Denis Lesi baguerre oyo Denis Lesi aobunda sele aobunda Denis aza prêt abundaka na motu to. Voilà, merveille Rambo, tocontinue tokota mpe na kati ya F victime yango ozali déjà donc napesi mpe oncle Blaise Tselema. Oncle Blaise Tselema. Depuis d'ici. Ve nanga Decos Mokoko Kelly Charleston. Balobi babengani bajournaliste na répétition ya groupe F victime, bajournaliste oyo baza lokola bajournaliste proche ya F victime babengani bango bayaka balobaka na nkombo ya F victime basalaka mpe promotion to fierté mpe ya groupe F victime par rapport baaccompagne. Moi, je dirais merci, merci mingi na vient na biso Di Badiata le directeur. Je vois, je pense que c'est la continuité ya lettre na ye wana. Oui, eza continuité lettre apesaki wana. Baartiste baya kofinga mpona Fally. Déjà, je vais dire une chose à la télé: si Fally a amené tous ces gens là en Europe, quand on dit Fally, peut-être ezala nango kaka Fally te, moto bato mosusu baintervenaki, mais comme moto ya train eza ve na biso Fally, réseau eza bato bo retenir réseau eza parce que ils ont contribué à la promotion des concerts de Fally. Yango moni Fally ajugaki bon amema bango baparticiper, bavivre scène wana. Yango moni chaque chose ezalaka na grâce. Bazwi grâce na bango kozwa bavisa 5 ans. Eza te mpo bafingelaka Fally bato, non, jamais. Preuve ane, il a prouvé ça aux yeux de tout le monde. Tozalaka na Belgique, asalaka réunion, apekisaka aloba ndenge nini apart na monoko. Baoloba na monoko nini? So olupekisi mutu koloba to biso tolobaka na monoko, aloba na ndenge nini na mutu? Déjà ayebisaki bato na biso, tomonaki devant presse ke bafingaka te bato, bazala libéral, bafingelaki bato te, aza na posa nango te. Soki amemaki bango, ezalaki plus baparticipe na concert oyo bango basalaki promotion. Donc comme bazocontinue, yango moni rigueur établi bango tu wana oyo bazofinga, ce sont des antivaleurs. Moi, j'aime la réaction. Ah? Oui, baza baantivaleurs. Yo ojuge bofingelaka moto bato ese Fally mpo mede ebeta aza na posa oyo finga mpe nde baza na moko te achange, achange, achangele Fally, abraquer, atya arme na etake généraux na kobete bobi, parce que Fally aza vie na ngai. Bango to wana presque to babimi kaka na nsima na nga. Quand il y avait guerre à Quartier Latin, na vie na nga Fally, moi généraux, nani na bango bando obunda guerre quand j'étais à Quartier Latin? Moko omonaki bazalaki nanu te, bayaki na basuka. Tu vois, quand moi je connais Fally, la plupart wana to baotya modo banda na bandi bango tu wana bazalaka te. Mais omonaki wana, eske ezalaki idée moko ya bien? Bato ntango mosusu bazala na parti, eza lokola lelo oyoki répétition, babengani yo. Te, ngai bakobengana nga jamais. Ngai naza généraux batitre vale, ngai naza leke ya Fally. Bango baya kofinga. Basombela bango babillet. Kasi basombeli bino billet mpo boparticipe na concert oyo bosalaki promotion. Basombeli bino billet mpo nango. Bon, sikoyo yo ocontinue kofinga. Bayaka badefendre mpe au nom ya groupe. Te, défense tozozwa parti wana, parti défense oyo so olingi ezala propre, ozala blanche, tika kofinga. Quand tu insultes les gens, tu abuses tout, tu abuses. Ngai na obunda baguerre, nayebi so combat na ngai ezalaki grand prêtre Rambo azala bien ave na biso Fally, et je le lâcherai jamais. Nakoloba na ngai mabe avie Rambo te, je le respecte tant qu'un père, ocomprendre? A tobande mission boki na déconne, nakolobaka makambo eza réel, ocomprendre? Tchetche de bala abengai ngai, ye moko aden esprit c'est le fait po yebi ke so na bino atombola obi ye na kopanze moto mpo ngai na Tchetche moto aprofite na Quartier Latin, c'est moi. Oui, aza conscient, tuna ye, batuna ye bajournaliste, yo na Merveille, qui a profité? Pas Kofi. Mambo nga nasala na Virambo, ye moko aza témoin yaka na Angola, amona nga na Virambo nde tozalaka yakei ekomi mambo abima nga na Virambo, tokoti na kaka totiki ya oyaka, faut importance ezala, comprendre? Donc ça dit, c'est moi qui a bénéficié, qui est le bénéficiaire, tu vois? Donc ça dit songa nazoloba makambo oyo na nini. Oui, c'est un grand na âge, c'est un ami master, so apenga conseil moko boye na oyoka comme tout le monde. Omoni te nabaki. Eyaki neti abeta yo, me alingaki apesa yo kaka. Te, kobeta kokoka kobeta nga te, aza na poids kobunda na nga te. Nazoya biso bato tu wana bazomeka, baza na poids na nga te. Oh. Soki oza na tembe, badéclenche guerre, nga na ye naloba toza banani baolela nga, oloba na nga ndeti nini? Nga na oyamba Tete de Bala, otala nga tozalaki na programme moko mpe établi. Yamba ye, tuna ye, yo oza na posa guerre na Merveille, nayebisi yo na signe eza TV te, na intimité te, so aza andimaka, oui. Voilà. Ye na ye moko Vieramba opekisa ye, mpo na Vierambo ye moko abisi te, te, tika, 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 mpo nayebi Vierambo. Loba makambo na bino F Victime wana, ozala bien, tocontinue. Yango te, yango nalobi Vierambo mpe, je pense pas ke atindaki ye. Te, ye batindi ye te, ye alobi amoni trop c'est trop, alobi. Te, trop c'est trop na ndenge na ye asololaki nanga. Mekaka te kotouchaka bavaleur ebele. Nga na Kofi to wana liaison, ye aza nango te. Tozali na liaison, je dis bien, ye aza nango te. Donc ça dit déjà na kosepela kotouche Verambo te wana, ata nga mona ozala contre nga moko. Bobimisa monoko no oyeba yango. Mais oui. Wana liaison. Ouais, toza na liaison, nga na ye tozalaki na liaison oyo azala yango te. Ese à part nga balongola nani oyo na Verambo bavoyageaka bango mibale, bavoyage ebele, batiki bato tu botika na Sindi en plein pouvoir. Ya lokola sera bon alozongisa sera bave na biso Fally nani mutu nini bando batiki ve na biso Fally bureau nini bavoyageaka ye na vieux Rambo to ye deya basala ngo mpa na ye ye Tchetche azalaki mpe mwana mosala vieux Rambo. Donc cela veut dire pour moi c'est un père. Il m'a donné tout la force, je suis reconnaissant. Nalingi nde azala bien. Omoni nde nalobaki bongo. Je pense place azala. Je dis bien j'aime. Omoni te bana misusu bazoloba bilobela. Mais Koffi ne dit rien. J'aime ça. Vous comprenez? Voilà. Merci beaucoup Merveille Rambo. Diezola, bah, bon séjour à Diezola, London City. Paul Mwamba, papa social. Blanchard Kabanga, merci pour tout. Kelvis Nkoy, the King of Lion. Bino. Mais Merveille Rambo, to kenda na biso vraiment poto chité na émission na biso. Mais totali ser na biso Karine Mokonzi asalaki pe live moko alobi Jael Show batindaki émission na F Victime aujourd'hui bon baza fier alongwa te na la team wata aza na la team. L'air yo yoki ba propos bon ba sortie médiatique bongo étant que analyste pe analyse ne koko ozala nini na makambo wana o balobi et puis tomoni mpe mpona sangisa ngo vite fait mpo tokóma na suka balobi même janvier pareil janvier bafana topesi ye bambote. Donc tomoni mpe Chris Njor akomi janvier pesa position na Facebook soko analyse yango vite fait kozala ni réponse na yo po tokenda na biso. Eza babezi. Ah? Eza babezi. Eza babezi. Karine Mokonzi asali ne babezi ne oloba déjà. Moi je parle aussi avec Jaël, mais je sais que Jaël basololaka très bien na Karine. C'est parle très bien bango tuna banene ya Jaël aza warrior. Je sais. Oui, héritier déjà, aza moto mabe peut-être. Rolling, moi aussi j'aime héritier. Oui. J'aime pas. Ouais, c'est un frère. Déjà concerne le 8 le 8 novembre. Le 8 novembre, bah, tout bokende, bo soutenir Goga, moto na tembe, donc leader ya Bawenge. Ya ba, à part Wera na JB, leader ya ba polémique côté kuna loba. Nazo sa na nga nga za na liste internationale. Nga na loba makambo te na la team. Nalobi na saka na la team te. Nga nasalaka kuna te, naza na liste internationale, nalobiki leader ya Bawenge eza Héritier Watanabe. C'est moi qui dis, à part Wera na JB, c'est héritier. Donc tolongoli Wera na JB, prêtre na bango eza Goga. Donc yango bato baya concert ya Goga na Bela ezala bien. Bref, nazongi sikoyo na ndenge ya idéologie ya mambo ya Karine. Non, asali ndenge ya base. Jael aza warrior, révolté bato te. Ah oui, aza moto alingaka mpe héritier parce que héritier se comporte très bien. Aza moto aza nao na simplicité, aza na humilité. Okopo azalaki bomoto mabe ezalaka, oui, atalaka bolama ya moto. C'est que j'aime bavertu na ye. E kolongwa na mambo ya janvier, botika kocharge bana bato s'il te plaît. Mwana bato janvier azosala mosala na ye. Karine Mokonzi ndeti Karine pire nga motu na ngai so na bi pire na exagéré, mais c'est motu na nga vraiment ya motu depuis de longue date. Donc ça dit Karine, janvier aza frère na oui, oza na pasi mpo janvier mpe abeta ye trop, mais non, janvier aza warrior, batika janvier bafana vanda na ye. Janvier bafana, voilà. Donc po toclôturer na moni. C'est la merveille na otika na ngai yo page noire to signaler famille d'Antol. Donc na part ya Grâce Kazi, le réalisateur jeune, baza na sango ya mawa ya Mes condoléances, Grâce papa, Kazi. Tonton, donc samedi déjà Grâce Kazi. Déjà nga mpe nazopesa mes condoléances na grande famille ya ve nanga Joka. Joka. Tokufisi Shimita Kabengele wana, ayaki masa na ngai, frère na ngai. J'ai de larmes aux yeux, nakufi na tokufeli pasi. En plus aussi ya Ngwabi Tendai, l'homme le plus compliqué du monde. Déjà la famille Tendai, tout bato tout, vraiment on est déçu, plutôt on est triste, toza déçu na sango wana. Donc parce que tozalaka esengo na mort te, na liwa te. Donc déjà toza na mawa. Donc, voilà, Gwabi Tendai, vas-y en paix, c'est Dieu qui donne. Donc voilà, je pense que ozala na Nzambe. Napesi mpe maître Chimita azala na Nzambe. Donc bato bakokufa eza pasi vraiment, tozoperdre. De la presse, nous aussi na force à toi. Image Pro TV, tosouhaite vraiment ba sincère condoléance, soit fort. Chimita Kabengela précipité biso, c'est Dieu qui a voulu. À tout honneur, prophète de Dieu Messi Mbala, topesi ba mote. Oh, prophète Messi Mbala, Messi Mbala. Voilà. L'homme de Dieu. Ba biso ko lingo lia kitoko, n'hésitez pas à beta tour na restaurant Paradis Secret. Diri, Pierre et Marie Thierry a comme la ville et pourquoi pas génération sans complexe. Déjà na lobby, polia bien, polia bien na suki to banda nono wana, surtout chez papa. Paradis. Donc Diri Marie Curie na comme la ville wana chez Chikito Papa Paradis. Olie osepeli restaurant Paradis. Yango moko ka eza na voilà. Et puis bana ya Paris mobimba ba balinga musique ba balingaka génération sans complexe. Musicien Bercy Mwana na signalé bientôt la sortie sans complexe artiste et musicien Bercy Mwana aza na studio aobimisa nzembo na ye titre nango sans complexe génération sans complexe. Bercy abetaka esimbaka oyebi akangaka mboka donc bato tu bakosepela. Wana tomoni babordeaux Zola manager Kandi le mystérieux. Donc c'est-à-dire Bercy bientôt bato bazela sans complexe génération sans complexe titre nzembo générique sans complexe. Générique sans complexe. Donc c'est-à-dire Bercy akangaka déjà monde bato tu bayebi abimisa eza liwa piste na bango donc eza liwa biso tozela yango. Bercy mwana c'est pour bientôt lala ezobima. Et puis donc Bordeaux Zola Paul Mwamba papa social Chikito papa Paradis et puis donc DJ Kindoki équipe eza grand complet. Donc merci moi na bientôt il va frapper China Rambo. Donc voilà sans complexe on a générique du moment parce que bato baobina te. Merci mutu aobinisa bato bozwaka libanga te yango eza 10 fois plus que libanga. Mais voilà Merveille Rambo nous tokomi na biso na suka. Dernière question nanga ekozala par rapport ya Nana Ketchup bato bamoni mère asali mami alobi atiki ba réseaux sociaux bapekisi ye bato mosusu afala azala pourquoi atiki soki okopesa pe point de vue na yo po tosilisa wana. Point de vue eza te wana mère na biso avec tout le respect maman Nana Ketchup motema aigle. Donc on reconnaît un grand homme par sa femme. C'est la femme qui bâtit sa maison, la femme sage. Longonia na mama, biso tout lela au fort mère na biso, mère aigle, yo muto salaka grand poète azala bien, salaka pe biso tout azala bien. Poso grand poète azala bien, biso pe toza bien. Donc mère Nana bambote belé place ali, maman na Vinci, Marco 6, comment on dit, Malka, Jaden, mère de 5 enfants. Et donc mère na biso donc abotela biso bana tout bana kitoko fumo na bana pe bana mayele bazu wapi couleur na ba américaine na kati. Donc ça dit que mère na biso américain donc des fois te donc merci mana aigle merci parce que moni nzamba pambole na madame bien tozala ma reconnaissant. Donc en plus nzambe makumbama nzamba yebaka ye moni nzambe ofela biso fala yembelaka ye wana oyembele wana nzambe soki obandeli mokili. Maman Nana Kaka. Nana Ketchup. Voilà, il s'appelle Merveille Rambo, général Bediago. Merci d'être passé ici sur votre chaîne Image Pro TV, la meilleure chaîne du moment, chaîne d'actualité, chaîne EP Sakabino, d'information, na temps réel. Merci na Balinga Pichan Kim. Merci na Lionel La Pulga Bossete, famille Bossete Mobimba Topesi Bango Bambote Désiré Kiams. Donc Merlin gendarme français topesi bambote tatu de tchatche merci na yo Nancy Diakese donc tozalaki na Lyon bana Lyon merci na Kei Mobimba le boss Patrick topesi yo bambote na kati ya Lyon wana le boss Patrick na kati ya Lyon boutique Efrata mode Efrata beauté topesi bambote merci na nyonso na bandeli susu boss Patrick bango nde bayambaki biso na kati ya Lyon. Et laissez-moi souhaiter joyeux anniversaire donc de la part ya Cédric Mbungu a souhaité déjà anniversaire naé donc voilà tout souhaité anniversaire na Léa Tiete Ngoubi donc Léa mère topesi yo vraiment ba joyeux anniversaire Léa Tiete Ngoubi ba joyeux anniversaire na yo merci na ba balingara Image Prod Guy Basket des continents ba bon séjour à Kinshasa héritier Basket Chango Basket manager et puis pourquoi pas na PDG Faya Basket babi salon kitoko lingo sala suki no makambu nyonso manzaka salon FM avenue 35 boulevard Anatole France adresse yangwana 35 boulevard Anatole France salon kitoko mère ou père otindi mère na salon à Ozalales merci na Brice Ogo Brice Ogo Malongo parachutiste Légion pour l'assistance et pourquoi pas na Blanchard qui tente tout merci beaucoup donc bye balingaka image pro TV bo partager bo liker et ça la gabiso bien donc Hervé qui fois ma facilité na Paris Tolobi bye bye tokutani mbala sima.